Mbote losako na oyo banso wamesana kolanda biso na kati ya VPK la voix du peuple Congo lolaka ya mvuluzi ya solo été malheureusement tokoki lisusu ko servi binote na kati ya VPK la voix du peuple Congo et voilà tout s'est cassé en quatre comme on dit que toya na lombango to pesa bino comme moi test pour vous assurer que chaîne na biso ezali musala to sala kapo ete to rendre service na batata wa mama bayoka quand même sango oya mboka na bango makambo oyo ezali koleka na mboka na bango e makambo ya solo be bato mosusu oyo balobi ke balingi te vérité eyebana pona nini baboyi vérité eyebana. C'est vrai que la vérité blesse. Cette vérité, nous disons chaque jour, ça fait mal aux autres. Ils ne supportent pas cela. Qui sont ces gens-là? Ce sont des grands démocrates de ce monde qui ne supportent pas cela. Et voilà, balingi te to servir bino, basali tout ba kote biso ba virus, ya mine la katia chaîne na biso et la kanisi beaucoup parmi vous ont constaté que chaîne oyo VPK la voix du peuple Congo, bon monyango et comme ceux qui Corée machin, on comprend rien du tout. Nous allons chercher à savoir pourquoi et comme il a combo ya Corée. C'est vrai. Toyebi makambo ebele. Mais tolingi et que toyeba pona nini basaleli biso ba boke biso ba virus na kati ya chaîne et que chaîne moi tout c'est ezali ezate. Mais nzambe oyo akela mokili oyo azali présent, omniprésent. Azali wana na kanisi azali azo contrôler nyonso. Azali ko contrôler tout. Et là comment il a été. Voilà, tokoyeba ba mikolezali koya qu'est-ce qui se passe au juste. Mais avant to landa toyeba est-ce que Google ou YouTube qu'est-ce qui ne va pas to monique ça nous prend beaucoup de temps, vaut mieux to créer les binômes. Chaîne Oyasika désormais beaucoup landa biso susu na VPKT me bolanda biso na lolaka ya mvuluzi Kimbangu. Lolaka ya mvuluzi Kimbangu, c'est la nouvelle chaîne autoté en disposition na bino kobanda moko na lo ezaki test image moko ya test juste à quelques minutes et je pense que lobby ceux qui te suivent en direct des bandits tokotia na bino en direct ndenge mo mesala kolanda biso comme d'hab. Alors, nakosenga merci matondo mingi na batata ba mama bandeko oyo vraiment bazaki na souci mingi ya koyeba ke pona nini ba moni biso te 2 jours. C'est vrai, baza la raison parce que c'est la seule et l'unique chaîne qui vous donne les vraies informations où ils allaient koleka na mabele ya Kachupa, la terre de vos ancêtres, que vous avez l'obligation et le devoir de suivre de près qu'est-ce qui ne va pas chez nous dans le pays. Mais malheureusement, les autres ne veulent pas que vos informations, vous mettez que ça doit rester cachette, ça doit rester caché et que bien vos informations, mais on va faire le nécessaire pour vous rendre ce service-là et vraiment, bandeko, oyo bazaleko luka, biso no mutuna biso, je pense que, Nzambe azali au contrôle na nyonso, nani otoko remercier, tata nzambe ya mpungu tolendo nzapa nzakomba akongo mongali oyo azali na contrôle ya nyonso to bosanité nzambe azali au contrôle de tout oyo toza kosala biso to bosanité ba oyo ya ye oya tinda na mokili oyo na kombo ya mvuluzi Kimbangu oyo azali au contrôle na nyonso mama Kipamvita oyo azali au contrôle na nyonso et ba nkoko na biso oyo bazalaki ba victime. Il y a un système où ils ont permis de que vérité yebana. C'est un vieux système où ils ont tous tout et tout combattre yango. Et bango peut baza vraiment ceux qui bazali battu oh Nzambe à ça là. Je pense il devrait quand même se poser des questions. Est-ce que faut-il continuer avec ce système de père en fils et que biso surtout bango souffrir de père en fils. C'est pour cela que tout les médias ont dit que N-O-N non. Et voilà, nous demandons toujours, secours, concours à tout le monde, que disons tous ensemble, N-O-N non. N-O-N non, et ça le slogan, autre côté marqué non. Ne venez plus nous imposer des gens, ne venez plus nous mentir.
Ne venez plus nous demander de s'asseoir autour d'une table avec nos agresseurs. Ne demandez rien à nos autochtones de faire confiance aux belligérants. Et voilà, ce sont des slogans comme ça que nous cherchons à demander à nos frères, que chacun de nous doit mettre dans sa tête pourquoi sommes-nous arrivés là, pauvres. Pourquoi sommes-nous là comme ça? On ne sait plus comment s'en sortir parce qu'il y a eu un système, c'est ce système-là que nous sommes obligés en ce moment de combattre ce système. Voilà, je pense que c'est notre droit. C'est parmi nos droits de défendre, de combattre le système. Et c'est ce système-là qui va appauvrir nos enfants, nos parents, nos amis qui sont restés au pays. Et même nous-mêmes qui sommes ici, nous sommes aussi victimes de ce système. Donc, mettons-nous tous debout comme un seul homme, combattons le système. Voilà, je ne vais pas trop parler aujourd'hui. C'est vrai que ça fait mal. J'ai fait 2 jours successivement pour lutter encore un peu pour trouver la solution. Et voilà, la solution est là, que nous sommes toujours là. Vraiment, merci, na ba tata, ba maman, oyo nyonso, bazala ki na souci, ba ki na pasi, ya kuyeba, papa sayala ake wapi, papa sayala na bino, oyo, asale fort peke, a satisfaire bino, pardon, tozali wana, toye wana pona ko informer bino, ya on te ko sala bino ko voir test à image oyo, n'oubliez pas, de tenir compte nango ke, tobengeli télévision na biso ya sika na kombo ya Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. C'est votre nouvelle chaîne. Donc, partagez cette petite vidéo de juste 6 minutes, 5-6 minutes. Partagez ça à vos amis. Le bela bango ba luka le sous-souté ailleurs. Ba luka sous-souté ke comment chaîne na bino ya sika moto lobeke Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Voilà. Chaîne Yangoto, ça l'effort que tout le monde a informé bino à partir de lobby. Beaucoup ça l'a informé au manso et l'équipe des jours au toko ça l'a bino rappel pour tout ça bino nini et les kaki mikolomi balé to misato oyo to zali na yango. Voilà matondo o achaki pena souci na kata motema na ye pote aluka ye ba to zali ki ba benga ki ba coup de fil. En tout cas merci na ba o pena yamba ki bango te po ba coup de fil les kaki mingi surtout mokolo ya lelo vraiment bandeko bolimbi si ba coup de fil o na yamba ki te ezali vraiment na ki trop pris na mosala to luka solution et que to sala oyo to sali obomoni kama test oyo ya lelo. Donc rendez-vous na bus pesami pona lobby les 13, tout comme déjà les 13, donc n'a pourquoi il y a l'élo, beaucoup de informations, comme comme presque 1 heure et quelques, au moment tout ça aussi ça peut être tout ça la bino comme moi et loco tout ça bino que beaucoup de thèmes, tout ça la bino n'a pourquoi pour vous informer réalité ou l'information de ce qui s'est passé il y a 3 jours na Katia Mbele Kolokomo. Rendez-vous n'a pourquoi l'élo, bon s'abonner, bon panza publicité que tozana bino longo na katia v non excusez-moi le message na VPK mais na katia Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu matondo butu elamu na moko na kati na biso to pese na rendez-vous na biso na pourquoi matondo.